Oui, salut, très chers internautes. Merci pour votre confiance et fidélité. Toujours sur votre site CL News TV de Christelle Mamouliranum de la presse congolaise. Merci aussi à Papine de la Miso. Merci aussi également à vous tous qui nous suivez à un net moment. Merci à Air Max, notre caméraman. Merci aussi énormément à Gaulois Mayala. Gaulois Mayala, merci à toi. Merci à Rocard Miezi, le mignon garçon de Milouz. Merci à vous tous. Aujourd'hui, c'est le jour de Saint-Valentin. J'en profite aussi pour dire bonne fête de Saint-Valentin à toutes les fanatiques, toutes les abonnés de CL News TV. Donc, bonne fête de Saint-Valentin et les bien. J'espère que les bien babi justement seulement pour nous marier, pour nous célibataire, fête à côté, tolingaka pour compléter l'eau ezala te. Merci beaucoup. Aujourd'hui, je reçois pour vous artiste munene ya mboka na biso, Mao Givule. Olingaki vraiment trop donc totangi komona nayebi ke esali plaisir makasi na bainternet nyonso bazolanda biso à travers votre site CL News TV. Bonjour Mao Givule. Bonjour, bonjour, bonjour Vanessa. Voilà quoi. Vanessa. Mamu, temaki totika na tatu mukaji. Mais oui hein. Ah oui hein, tatu mukaji babi Vanessa donc na Chiluba tatu mukaji aza tata mwasi lokola mamu akei tatu mukaji atikali. Tikali na na ma chérie. Mon bébé voilà. De moi. Bébé Ayanel. Ayanel de moi. Ako kanganga pa walingi te na na tika et bisous Ayanel. Alinga makasi. Alinga makasi. Mboni bilan 2018 les kindenge nini parce que depuis 2019 ekoti pe to monio pe sous na na TVT quelles sont de nouvelles? En fait, je vais bien par la grâce de Dieu. Joyeuse fête, Saint-Valentin. Pareillement. Merci. Babi ezaka pona ba marié engate. Babi ezaka pona ba marié. Ba c'est babi ba marié te. Nga pe na kamu. Te. Ay bo dictionnaire en français ba changer lelo. On dirait ba nyonso ba marié nyonso tout baza concerné donc bonne fête ya Saint-Valentin partout bolanda biso. Bisika nyonso bozwami ba peuple congolais. Nalinga bino mingi nzamba compter toujours kobatela bino. Bonne fête. Ben nous c'est l'équipe bien par la grâce de Dieu. Bila 2018 l'équipe vraiment m'a bêté. Ba nini so chaque année ngana kumisa nzambe elekaka bien parce que nazala en vie. Tu vois quand oza en vie to kufi ne peut-être ko ba ke non. Bila eza mabe, eza négatif. En tout cas, eza qui positif 2018 na pamboli nzambe makasi parce que na 2018 na kuta na ba opportunité mona na tikala kokuta na ngote depuis na za carrière nanga. Et ça inga bien. En tout cas pour nga l'équipe ma positif, ça va. Ça va. Oh oui, tout le monde ça va. Tonto kota vraiment na mozindo émission na biso toyebi que Mao Givule aza monoko ya maman Olive Lembe, ex, je peux dire ça, notre première dame. Première dame na biso ya RDC. Mamu, mais Iranoum de la oui, presse. Toyebi te parce que départ à maman tout le monde équipé bozaki na kinga kati tout le monde ba image eleki ezaki dernière séparation na maman tonde ezana bo parce que bino bocha mbanga trop hein. Bocha vraiment monoro trop nde bato bayokaka mama benga aka bino biso mama benga biso te mais oloba nini ba téléspectateurs eza choc te eza pas to mama zaka ko apprendre biso ni. Premièrement Vanessa na oloba ke omoni likambo ya mama benga biso kaka sala boye créer polémique eza polémique na bato bayebi nzambe te. Parce que moto ayebi nzambe ayebi que chaque chose a son temps. Nzambe asala likambo nyonso na temps na ye. Voilà omoni Vanessa nzambe asala kaka likambo na temps na ye. Omoni eza ndenge Serge Joseph ayemba abi le panier circule encore. Donc eza mbala liboso na rêve nanga mais eza ba ekoma ba mbala ebele na basi nga basi basungana trop hein. Basi basungana mais lokola maman Nathalie Fikipo, maman Nathalie Fikipo c'est quoi ça les États-Unis, maman Esther, maman ya Esther, ya Nathalie Fikipo. Donc monter ma papa Paul Fikipo FBT misala ndo moni FBT mona FBT agence ya FBT mukolo na ngo papa Paul Fikipo. Donc nga sikoyo naza attaché de presse ya papa Paul Fikipo FBT misala nde. Okombani ba dimension ba dimension ya makambo ya Nzambe nde eza. Eh, moto ya mbongo nga naza attaché de presse na ye papa Paul Fikipo. Donc motema mama Nathalie Fikipo. Mama Nathalie Fikipo à partir États-Unis avant même akende Afrique du Sud. Tokolata bana na talo bilamba kitoko na mama Nathalie. Omona robe kitoko tala bien mama Nathalie. Donc aki États-Unis bien qu'il y a musika mais bakolo ezoya kaka. Yango te. Pas mal du tout. Mercedes, Chimène Mercedes Zema na Lubumbashi. Moi mwasi ya moke mais na mbongo na ebele. Mercedes Zema. Donc on a ba Merco, on a surnom to surnom ye Merco mutuka talo, mais comme on est Chimène Zema, grande sœur ya Justine Zema, Justine Zema à partir de Belgique, na Fabi Zema à partir de Lubumbashi. Donc voilà. Yep. Maman Obama aux États-Unis na ba robe na la kina. Moi 10 kilos, 15 kilos, ya mao leka kuna. Moi na moke na mbongo ebele mais toujours respect ya mao ya mao parce que na fa bien na bato. Donc voilà. Imagine toi, nga na tika olote eloko te. Que un jour nakuta ya obi première dame ana. Eh. Te wana penda sans blague, première dame azana. C'est pas facile hein. Na lota te na imaginer te. Obi na ko imaginer que na ko mutu akosanga bolamu tu na kokutana na prêtre tu na bato mo bayebana en tout cas na kosoteliki na jure devant Dieu Vanessa ke na kolota nakutana mamola na mamo Olive na lota yango te mais lokola ezalaka promesse to ezalaki destin ya Nzambe ke un jour makolo na ngai enyataka na résidence présidentielle non seulement enyataki elala na ndako ya mokonzi naolala ti naondima te kenda na résidence présidentielle pendant 2 semaines nalali ko namoki mpe na ntongo na sikoyo na kiti mpo namoni mama azobela abenga bagrade opesa benjus naotala emona tikeli ma miso ekiti ngai be ah bon. Donc je nzita yemba yango Nzambe elevaka babiso okutani na mokonzi ya lipamboli eza nango mabe te ne abi bia 2018 epa nange elekaki mabe te parce que kokutana na première dame ezala rêve nanga en tout cas nakoimagine te mais Nzambe asali nga ngolu nakutani na ye. Par rapport ya makambo mosusu mambo eza ebele kotuta tolo nga natika kotuta tolo te. Je crois bandeko ba internet bayebi napasa baémission na nga tosala baémission kuna si na voyage chaque fois nasala baémission natika na internet nasika kotuta tolo te sauf koloba peut-être ke nakosa mwa lolendo oui kosala fier oui nakosala fier nakuta na première dame de la République démocratique du Congo. Oui, non seulement napesi mbote mbala moko ke embrasa ya binga topesani babizu tovandi tosolola topartage ne lokola bato elo esalanga bien. Vanessa mama nayebi kozwa valeur ya motu ayebi kotia motu na esika na ye moko mosusu na abi e mama obinga naoyelikelanga na ondima te ke naza na yo abi nanga mais comment ça ondima te omao oza mutu apa kozala mutu oyeba te kozala star oh oyeba na journaliste ko naye comprendre ke nazala star Vanessa. Oui, sans blague nayebi ke nazala star mais jour naye comprendre ce que monene na nga parce que nga mona kaka bazaka na makambo na bango bato ya minene tu vois non akota bastar oyo peut-être bastar ya minene to bamama Mbila Bel aza mama akala mama Tiala mwana tu vois mpe bastar wana akobosana bango jamais mais ayebisi nga bi o mao okanisa nini uti kozala star wa motu monene et puis ayebi koencourage moto ayebi kofortifie bato. En tout cas koloba ke nakingaka ti ezalaki au revoir tomonana te nde olobi non comment tomonana te mama aza en vie biso mpe toza en vie plus Nzambe aoprêter biso vie tozala kaka tovivre tomonana na ye. Bisengo wana. Non, bisengo wana. Bisengo wana ya kovivre ndenge ambiance eza avec mama Olive Lembe. Rien n'a changé, oui. Rien n'a changé, ouais. Statut ya ki première dame kande elongwe maza Olive Lembe Kabila Kabange. Statut échangé mais la personne reste maman Olive. Alobaki ngo na nani na presse awa non ata deya kuna projeté baimage bandeko balinga bamona nde mama yambaki bajournaliste nyonso na ya mboka na biso. Tozalaki presque 230 journalistes congolais, rien que congolais tozalaki wana. Bandeko bawamona nakendaki en tant que journaliste, en tant que mopanzi sango, tu vois. Donc ezalaki bongo. Donc mama akabwana biso te mama alongoli statut ya mama ya première dame mais aza mama Olive Lembe Kabila Kabange. Te wana échange te, toza na aza en vie, amwana mboka, aza na kati ya mboka, tobanda ozala na biso, tomona na biso, échange te. Ok, ya Mao Givule, question na mosusu eza, tozwi première dame ya sika. Oui. Maman, j'ai oublié son nom. Maman Denise. Maman Denise. Oui. Est-ce que beaucoup s'adapter na ye lokola vraiment bozali na Maman Olive? Non, le problème, c'est quoi, Vanessa? Problème eza ya biso te. Oui. Kos'adapter ne lokola Congolais nde otuninga. Oui. En tant que Congolaise, ben oui, hein, aza première dame, non s'adapter, non, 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 s'adapter nete ndenge nini? Aza première dame ya République, toza toujours na tokoaimer toujours en tant que Congolaise, tokoaimer Fatshi Félix Tshisekedi en tant que notre président. Tu comprends, non? Imagine que ye moko kutu papa Raïs na Mama Olive bandimi bango, bayambi bango, biso su toboyela bango nini? Bacomprendre baa. Bainnovation wana. Non, non, le problème, c'est quoi? Bayebi ke baza bana mboka, bazwi pouvoir na mboka na bango, biso tokokabola te. Le problème, différence eza ke Mama Olive ye moko moto abenga biso bato totravaille na presse. Nazalaki nga moko te na presse internet, nazalaki ngai, nazalaka ngai na Christelle Mamu Rianum de la presse, petite sœur propre, veut dire ma copine personnelle, mais leki na nga motema. Bon, tata mokaja ye mpe nao régler te na nga te, donc parce que na ensemble quoi. Mais donc oui. Voilà. Donc Christelle Mamou, tozalaki na ye, Bob Molema, Rabi Mavinga, tozala des garçons, deux filles. Eza ke no mama ye mo abengaka biso, to asoli na biso, atuni biso: est ce que bokotravaille na nga lokola bajournaliste ya internet? Aobligeaka biso te, asengaka biso: bokoki kotravaille na nga? Tobi: oui mama, pourquoi pas? D'ailleurs mama aza apolitique nano. Mwa mama Olive teki na télévision alobela politique, non, aza politique. Naini éclairci na bandeko mpona mwa ndeko mo boye akomelanga bétise mo boye, mais naboyi ko répondre. Omoni nga nazama déjà bafi wana te, hein. Tu vois, babilo mosusu so nini, olingi omeka motu, il faut omeka baoyo omesana na bango na bongo. Mo bacliente na yo, tomesana bango na babétise wana, ofingi aleki bafingi na kofulo te mpo oyebani te wafima osano. So mpe ovandaka na mboka nini, nayebi te. Boma kosa mpe kaka poto, so oza na Facebook ofona bino kuna, kwanke oza mpe na poto, oza mpe na poto te. Esengaka bien. En tout cas, Papi Nzola Meso, yo mpenza mon beau frère, yo nalela yo, mobali moko alenda, un vrai Parisien, mwana poto, atindi mbongo, mwasi na mati na apo, akoti na avion, aye poto. Mama wana poto, journaliste asolo wana poto, veut dire une femme mariée qui se respecte, déjà mariée depuis le Congo kuna. Bosisa baformalité na mbango mbango, yo asuka na se moyen eza. En tout cas, bof, nayaka oyo naye mariage, nazongi na ngai, esalango mpe eloko te, échange oyo te, parce que wa tellement makasi, c'est pas facile, hein? Na mobali moko boye, mwana poto a bien posé bongo, azwi ka mwasi ya star na Congo, amenie na poto, c'est pas facile. Faut mobali nalinga mwasi wana. Papi Nzola Mes, mon beau frère, yayebi yango oyo, tu comprends, non? Ya dans la sens que yo nakosalela oyo te, mpo mamu eseka biake mama esanga na poto wana mane eza ndenge bakwei nyonso wana eza ndenge nini. Nsima nango moko Satana atouche motema na ngai na osunga yo, mais lokola sikoyo natalaka Satana mingimingi te, Vanessa, je prie Dieu ndenge akozala hypocrite te devant télé, naloba bilobelaki naza oyo naza te. Nga naza oyo nalobaka, et puis soki bandeko baluki nga, bakuta nga na oyo nazala. Je suis Mao Givile, na changeaka te. Donc nde nasololaka na bato, nde nazala, nde nazalaka na ma vie na nga mpenza. Nga mpenza mema télé réalité na nga partout comme je vis chez moi, nde naviva na télé. Donc nde nazala bapièce na nga, je vis comme ça, na rancunière te. Donc gare à toi na ntan korépondre te, parce que oafilme osano, c'est ça le mal. Bazala mwa komo peut-être nakosungo na tengi komono te, mais napesi badétail, bato bacomprendre eza. Mais ata nalobi oyo sikoyo, baoyeba yo te. Mama osunga nga na tous les quatre ko ya poto. Bon frère Papi Nzola Mesi, il faut ye moko ake Belgique, Londres, surtout Londres. Il faut akoma Londres, akoma mpe na Allemagne, na mboka ba Yves Mavambo, le jeune patron, mboka ya tonton Orly, babi Orly, juif noir, juif noir Orly na kati ya Allemagne. Akoma na Allemagne. Soki okomi na Allemagne, osali nga signe comme ça, na oyebisa Linda Mundele ayelukela nga fi wana na oyo wana, oyo wana ya nini wana, fi wana wana oyo fa ajo ebele. Comme ça kese, faut luka mwana mwasi wana na mpe okomona, il faut luka ye, okange photo, faut tindelanga, il faut nayeba esika na azala. Merci beaucoup. Mais donc na ndoloba ezalaki nango ka mwa parenthèse mo nafungolaki, parce que moni bandeko mosusu bacomprena te. Vrai Congolais jamais akofinga nga parce que nakomi attaché de presse ya Mama Olive na ndenge ya internet. Non, je suis congolaise. Congo eza mboka na nga. Mama Olive aza première dame ya mboka na biso. Yebisanga, nasala Mama Olive te, nakende Benin, esala mama présidente ya Benin. Oyo ya koza vi kuma mosusu, nakoma ata pota lupango te. Mais baba azala congolaise na biso. A mais nandi so bakoyamba kunga audience, soki nazwa yango na facilité, telefone akebona ndenge. Différence ezaki Mama Olive ye moto aluka biso, abenga biso 4 juin internet. Apa wana bandeko na biso mosusu ya internet ya presse awa batravaille déjà na ye, toyaki kobakisa makala likolo ya bandeko bayamba biso mpe na motema moko totravailla. Soki mpe mama aobenga, soki mpe abenga mpe kaka biso, mabe eza te. To bana mboka te, tokende mpe kaka. Longo eboye aobengaka. Mama. Parce que te na ofinga Mama Denise, non, mama. Eh, Mama Denise. Mama oui, Denise. Oui, ok. Mama Denise, soki abengi biso, tokende. Mpona mama Olive alobi boye, toyamba mama mokonzi asika ye, président Félix Tshisekedi. Oh, mwana mboka, toyamba ye te. Histoire eza ebele bongo ya Kongo na bosani yango. Siko mwasi na abenga so, tokende te ndenge. Mais bainnovation oyo ya première dame na biso, simplicité na ye, ndenge façon azalelaka, non, tomona yango tata na bapays misusu. Ezala te. Ezala te. Alongoli mpe, alati mpe liputa, alambeli bino, abi bovanda na servir bino, ezala te. Est ce que nayebi so nga na moto nga ekomanke bino topike te? Crise nga petite na nga na Lubumbashi. Oh, ye moko nazwi biloko o mao e yolia boye o bakisa tala libumu seke oliaka no bakisa ye mo abakisi yo. Non, non, même pas. Ye moko papa Henri oyo aza dircab ya première dame, dircab papa Henri, ye moko aza koservi bino, atielo biloko atie. En tout cas, simplicité ya bongo nayebi te, natikala komona te, namona te. Eza kaka keno bon, mona moto aza na éducation na ye, aza mpe na façon de vivre na ye. Mama Denise, ndenge ava toyebi te. Bon, eza ndenge na ye, quelque soit façon na ovie, eza façon na ye, bakochange motu te. Mais etikela aza mwana mboka, aotravaille mpe soki aza, en tout cas azalaka na besoin ya presse. Eh, vous avez sûr que vous avez ba valeur ya Maman Olive kati na ye. Donc- C'est que vous attendez, non? Non, non, tozo non, neti nga nazozela yango bongo te, parce que Mama Olive aza ye, Mama Denise mpe aza ye, donc jamais bakokoka na makambo. Puis Mama Olive aza politique. Mama Olive tokendaka ne mambo ya politike te, bando oyeba te. Mama Olive tokendaka ne na ba, comment dirais-je, aza na ba baaction asalaka. Par exemple, tokenda na Lubumbashi, ezalaki récolte ya maïs, ya maïs, et puis ezalaki kovisite place nini basalaka bapoulet, bapoulet na biso moko tolakisaka na télé, bandeko bamona, tu comprends? Mais par rapport à biloko mosusu toyaka na toliaka basoso kuna, eza ya baformole. Mais oyo tokenda kuna, soso azobokama normalement, donc na badélai moko eleki par rapport à bapoulet toliaka, babokama kuna pendant 3 semaines, soki 12 jours et tout. Donc toyebaka 3 semaines akoli, akomi soso ya poids 15. Par rapport à kuna, kuna bazosala bamois, donc azovivre mpena normalement. Tomoni oyo fa tomona esala biso somo, ndenge machine tracteur azolongola masangu ti masangu alongwe na nzoto na akomi mpena masangu, bandeko bamona. Ozo comprendre? Aza na babiloko eza ebele osalaki no moko, tomona yango, tondima, totambola bilanga na mituka, me tokoka te, bato badéclare. Et puis nde tokenda kovisite, tosisaki bahectare nyonso te, parce que bazamba elekaki ebele. Moi, domaine ya Mama Olive, lokwa aza na domaine wana, eza biloko mo eza production. Il faut ntango ekoli, eboti, ekomi, esili, il faut sikoyo ebima na marché. Na moment na ava ekota na marché, nde abenga presse, tokei tovisite yango, tomoni voilà quantité oyo ekoservi peuple congolais, ndambo ya lushois, ndambo kinois, ndambo bandeko na biso epe partout, tu vois, non, bakasayen et tout, mwa ndambo ta bakabolaka epe ekenda mpe bapays étranger comme bazambie, baafrique, bazimbabwe et tout. Oza comprendre? Baproduit oyo ya Mama Olive ya ferme Espoir, donc wana ye eza domaine na ye, mama. Ti lelo azalaka na Avant nana koma première dame, Mama Olive azalaka nanu mutu anosala mpe kaka bilanga, aza babilanga ne déjà. Toki na Goma, babengaki kaka yaya, donc aza yaya ya bana Goma nyonso. Toki na Masisi, Oyo na village na tala ba Olive, babengi kaka yaya. Nde suka yaya yaya yaya, yaya Olive, yaya Olive. Ya Sylvie bongo kisuma bi o. Ya ndeni. Tu comprendre que non Maman Olive avant comme première dame kala chaque vendredi ando kende et pas ba changer yango bazalaka na 4 changer atikaka chaque semaine atikaka 20 $, 20 $, 20 $ changer ya nyonso to na fin du mois azwi change oyo ya yo tokende topesa baorphelin ya yo eza ya bashege ya oyo ya baveuve ya oyo ya bavieillard, tu vois un peu. Donc andosala biloko abongo kala kosala bilanga kopesa azosala bilanga azoteka mbongo wana mpe azosunga nango mpe bato. Donc eza eloko wana ezali da na makila nde akoli nango. Ntango mpe ye atanke première dame aboya kotika yango mpo ke bamosusu bandeko baza na Goma, Masisi kota asala yango baomoni akomi lelo première dame atiki domaine na biso lelo tomesana yango nde akontinue yango ntina bakote nyonso ande osala yango ti lelo eza kaka. Ok, merci. Opo omona ke non, na domaine wana c'est très difficile mama Olive atika biso to atika mpe Congo. Boza kaka baattaché de presse na ye. On est toujours ensemble. On est ensemble, oui, c'est une bonne chose. 2019 et na surprise, la surprise te me mama Olive aza sous première dame te peut-être ozwa mpe occasion aza mama Olive oloba nde oloba nini? Eh, naloba nde kaka kende tolela ye nde makasi. Bolela nde makasi, Nzambe apambola. Mama Olive aza kaka bato batravaille nete nde balelaki pepe congolais nyonso partout balingaki na babien fait na ye. Alors bolamu baba bolamu epolaka te, ozo comprendre, bolamu epolaka te. Donc bolamu nde asala eza kaka na bana Congo. Donc bolamu wana eza ezoganga kaka tant tovanda bota bo eh mama eh, u mama Olive e Nzambe apambola esika yo bolamu eza kaka plus Nzambe aobatela Nzambe aobakisela. Naza na futi base mama Olive ayaka matanga Nelson Mandela ayaka azalaki ya kokonda me bakongole basilika ti eh, bameka osimba kuta Olive te soki bameki na Olive esimba te. To bato batomboki mpo kaka mama Olive akonzi. Natali ngabi eh, mutu bato balingo makasi boye yaka nini mokongo nakutanga na tuni mama secret no ezali yabi ya nini mao natuna question tunanga na répondre mama secret no ezalaka nini yango osalaka bato ka bandima ko bato balinga yo et puis komikita ntina niveau ya motu ase abi parce que motu moko kaka enseignant ngai alakisa ngai moto yango ana humilité kutu aleki na ngai siko ndeni ngai nakangamaka nde nasango ngebi nani abi Jésus Christ ngabi o oh. Te me semble que Vanessa kovanda mama Olive soki vi na ye eteyo ata na eloko moko te seki oza motu mo mabe ah te il faut eteya yo kaka. Voilà. Merci beaucoup. Là, on a parlé en tant qu'attaché de presse. La première dame de la République démocratique. Ah, ex-première dame. Tomesana bon. Te male male mabi tomesana. Tomesana. Aze sai sai. Aze sai na kati abi male male bomesana. Tokomesana male male tokota siko mwa shwe monsieur faut tokota mpe ndenge nini internet bathéâtre mpo tourne te? Non non, internet ça va, internet ça va. Nakóma na site nanga Maogive TV ndi naosenga baabonné ya Seigneur News TV bosabonner massivement na Maogive TV yana mpe mabe te oyo eza nango bao na ngai bosabonner na Maogive TV esalanga bien. Naza artiste na bino façon soutenir eza kaka kosabonner. Soki bosabonner plus bozotala mpe bavideo plus naza mpe toujours kaka na marché bomona ngai. Donc voilà, bathéâtre nazotourne na nga mais bon luka mpe théâtre ezala su te, théâtre eza su te donc. Théâtre eza su te nde mpo mbongo eza te na théâtre to ndeni? Eloko nosepesa lifuta ti buku noselongi ata yo moko bosali théâtre ya mbongo ti bokumba nosala ya nini ya transport bosala transport ti et puis bokumba osala sikoyo tosala kaka te. Bana bazonga moke mao kivula eza na motu moko tosala na émission artiste comédien alobi abi ah elo esalaka nga mpasi mama Olive Lembe fala abenga nga ndenge na bamama lukela biso ata maison de production na biso bacomédien tosalaka tozwa bacachet na biso eza uniquement mais totikala komona yango te na bacomédien nyonso bakenda epa mama Olive. Est ce que c'est vrai? Nano yoka lisolo wana te epa bacomédien bino bopropose mama osala biso maison de production ndenge ezalaka? Bacomédien bakenda na baproposa te, baproposa te. Pourquoi? Nayebi te si balingaka mosala yango mpe bien te. Oui. Po po eza eloko ya liboso oyo olingaka, eza métier na yo. Eloko esalaki ekutana so na première dame, mais ntango omoni, fo oyebisa ye. Ntango olobi te, so olingaka yango te. Neti nga na presse, ntango nakutana, nasengaki oyo nakosenga mpo na presse. Lelo pas mal du tout, nabeta nzoto na bagrand journaliste ya mboka na biso, na baya Dieudonné ya ngumba, tokoma ozala na biso boye, na bapapa Nkoi Basimba, toza boye na bapapa Kate Nzo, apesa lingala na RTNC, toza boye, papa Kate Nzola, tozali, tu vois un peu, nomwa bagrand wana, parce que nakoti na monde na bango. Esali keno nasengaki orientation mo, baoriente ngai mpe bokala te. Eza nango lelo nalobela te, surprise mpe bandenge bamona mpe. En tout cas, journaliste mpenza eza ngo ya internet te, mais journaliste mpenza ya mboka, ebomona naleki mpe nalobeli makambo ya mboka mo mpe napesi mpe journal mpe. Et pourquoi pas? Donc nalobela domaine na nga. Alors ko nakende lokola journaliste, nalobela makambo ya journalisme. Donc okende lokola artiste. Idée wana, idée wana vraiment eza mabe te, hein? Ya kolobaki ya première dame, depuis ce temps azalaki na biso, bato banda kende kolia, bato balingi kolia na komela, mais maison de production, parce que maman Olive Lembe na motema na ye, so baproposaki ye peut-être. Mbese esalama kala, peut-être oublie. Oh, mais après mesdames te, yaya mwasi ayambo ya RDC, ntango okutani makaloba mosusu, okokoma na papier, mais okomi devant, obosana obimisa papier, otremble mpe eyaka nango. Mais je crois, mais rien n'est trop tard. Même sikoyo bakosala, mama osala yango, ata basengi sikoyo, mama osala. Mama osala. Mais eza mpe grave te. Bon, soki mpe basengi yango, neti toa na début nanu, le temps 100 jours ekoka mpona pouvoir ya président biso ya sika, Félix Tshisekedi Fatshi. Donc soki mpe tomoni mpe mama Denise mpe tosengi mpe mambo ya studio, tosengi mpo aza mambo mpo totika ye mpe te, tokeka vers ye mpe, ye mpe aza makambo ne ezele liboso, badoléance ezali, totika ye nano. Eta makambo nyonso te, evanda, bazwa elan makambo oyo président Fatshi alaka ye biso, tomona ke non, ça va déjà. Puis ale tobandi audience te, mabeka nde ayamba te, mais mpona omoni, en tout cas bakomona ye, bato baza na baorganisation wana bakomona première fois. Puis biso nyonso tokokende, tobanda: mama, voilà, tolingi boye, tolingi boye. Eza neti mama atiki chantier inachevé, donc motu fo asisa banini ba, comment dirais-je, asisa batravaux, non? Oui. Donc voilà, mama Denise bakosala mpe biso studio, ezaka mabe te. Eza mabe te. J'espère que moto apose nga question wana, abeta lisolo wana, azwi mpe réponse na ye. Toyebi que nouvelle première dame mpe atya mpe kaka nde biso na kini ezalaka, azala mpe ka motema lokola mama Olive Lembe. Maoki Vule, tokota so na mo profondeur ya émission na biso. Saint Valentin, c'est-à-dire que non, munu nyonso Nzambe apesi mpe mamokolo oseka, aza Valentin, aza Valentin. Mais sikoyo napesi occasion, souhaiter joyeuse fête de Saint Valentin na moto oyo osepela osouhaiter. Joyeuse fête ya Saint Valentin na papa. Donc na souhaité bango ebele. Seke baza ebele. Bapire ngai. Ah bon? Non, c'était bon, bapire ngai, mais na souhaité joyeuse fête ya Saint Valentin na Yannick Mvoadi, Yannick Mvoadi, papa na mwana depuis Panama. Joyeux anniversaire à toi, Yannick Mvoadi. Donc Yannick Mvoadi, joyeux anniversaire. Joyeuse fête de Saint-Valentin. Oh, I'm sorry. Donc joyeuse fête de Saint-Valentin. Nani Yannick Mvoadi, papa na mwana. Moi, c'est que papa. Bonne fête à Saint-Valentin. Ah, ah, Bonne Yannick fête à Mvoadi. Saint-Valentin. Ah, wana opesa baconnaissance nga na bi papa, donc mobali na yo. Mobali nanga. Eh. Bonne fête à Saint-Valentin. Aboya nkombo notanga yango to ndenge? Nani aboya? Oyo aboya ndenge? Natanga lisusu kombo wana na TV awa? Ok, bainternet Nabi, nyonso. Joyeuse fête ya Saint-Valentin à toi, Yannick Mvoadi, papa na mwana. Mwana. Ok, Yannick Mvoadi, bon, babi papa na mwana, papa de ta Papa fille. na mwana. Kombo ne papa na mwana. Papa na mwana. Ah bon? Donc Papa mwana. Joyeuse fête de Saint-Valentin à toi, wana de la part ya Mao Give. Il faut tanga kombo na ye. Joyeuse fête, otangi kombo na ye. Yannick Mvoadi. Komona yango. Yannick Mvoati ya ba Yannick Mvoati na kati ya Paris. Donc joyeuse fête de Saint-Valentin na yo. Émission kitoko boye to honorer yo hein, quand même. Na loba na nga côté. Tozo kende polémique hein man. Omona. Na souhaiter na nga kaka. Oh, oui, asali choix na joyeuse fête ya Saint-Valentin. Grande sœur propre. Ya Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo, ya Nathalie de moi. Bolingo na ngai ya ya ya. Eh, grande sœur propre. Eh, grande sœur propre akoma kwa copine na ngai. Donc akoma teza ma copine privée personnelle. Tosolola bakati. Na Christelle Rose ya Papi Nzola Meso. Bon, on peut joyeuse fête de Saint-Valentin ya bango. Joyeuse fête à Saint-Valentin, il y a pas Mimi Maes, Mimi Maesi, Mimi Maes depuis États-Unis, ma copine personnelle. Mimi Maes est montée ma ya papa Guy, maman Andy. Joyeuse fête à Saint-Valentin na na Patricia Montela, Patricia Montela ma copine d'enfance. Na kati ya Belgique, na mobile na ye ba gros bisous na bébé na biso ya kitoko na Bogar et Elodie Kerr, joyeuse fête ya Saint-Valentin et Fifi Bordeaux, Fifi Congolo, ma grande sœur propre ya Karine Manessa Maneski de moi-même. Joyeuse fête ya Saint-Valentin. Oui, question ya suka po to chuter na émission na biso mokona lelo, omonaki po ndenge bapostaki ke ndeko na biso de Londres abalaki et tout tout tout, mais tomoni ba journaliste mosusu bazoba te abali te. Bosiko ba journaliste bangi basango polémique ndeni. Yo siko oloba ni par rapport nango? Oh, par rapport nango nayebi te mponga na nazalaki invité te. Donc moi na confirmer eloko nazalaki te eza te. So nazalaki na nga aloba na nga. Po polémique eya makasi. Mpona? Ke akobala te parce que azali na mwasi tout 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 tout. Est-ce que ça normal? Akobala aza mutu non? Mpona yebi te de na mwasi na ye Charlie Malula napesi ye kombo te. Joyeuse fête ya Saint-Valentin, Charlie Malula. Bon, soki badivorça, c'est tout à fait normal abala na ye, eza mabe te. Mais soki si badivorce te, nayebi te, selon loi akoki mpenza kobala sikoyo te parce que procédure il faut kende nano. Eza nini ka divorce, peut-être mobali akende kosenga divorce, ma mosusu mwasi aboyi, baopesa divorce te, baokabona te. Mwasi mpe akopesa, soki mobali aboyi, baokabona te. Divorce ezalaka entre les deux, oyo apesi abi nasengi na divorce, oyo aye approuve yango, à ce moment-là bakaboli bango. Mais entre les deux, soki nano bandimi yango te, bango mibale bakabona te. Baza kaka mwasi mwasi na mobali, baza toujours en mariage, baza toujours en couple, bien que baza esika moko te, baza toujours en couple parce que alliance ezali. Bosoki Charles alongo na alliance te, parce que faki elongo na l'état, alongoli, atiki yango, tu comprends non? Alongoli, atiki yango. Donc de Londres ayebi, andimi, atiki, ayeba kaboi na bango. Asimona ya José obaa na ye, abaya te poine, obaa na ye, puis Charles obaa na ye. Oh bon, doit jeune bo babaya te, babaya te poine. Soki eloni ecrée polémique wana, oh nga namoni te. Bo sauf ke nga mpe na YouTube namonaki ke mariage ya José de Londres, nakotaki, natali na mariage yango, mais namoni elongi ya José de Londres te. Bon, namoni mpe moto ya théâtre te, namoni mpe elo moko elakisaka eza de Londres. Bon, nayebi te. Bon, peut-être na ndenge wana nde ekocréer polémique parce que babi de Londres abali, tandis que elongi eza na kati te na sens wana. Mais au cas contraire, soki badivorce na bango, Charlie aza libre, de Londres azala libre mpe obala. So na bakabwani te, en tout cas baobala, oyo obala te, obala te, c'est la loi parce que babalani officiellement. Oui, babalanaki ah. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Mot de la fin na yo, na ba dédicace na yo, na ba oyo nyonso basebisaka. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso oyo balanda ya biso partout na monde. Nalingaka bino tellement. Nde omoni tozaka kole série na baécran boye mpo kaka tomonana na bino. Nzambe apambola bino. Année ya sika ya malamu, babi eza année ya paix, ya prospérité. Donc tokangamaka na liloba Nzambe akosala biso grâce, nyonso eleka malamu. Kodésespérer nanu te. Soki 2018 esimbaki te, 2017 esimbaki te, 2019 eye, il faut ozala na lika parce que Nzambe aza au contrôle. Nzambe aza Nzambe na biso nyonso, atikaka biso te. Donc bao nyonso baolanda nga, Nzambe apambola bino. Bino bato bolandi nga, bino bato bolinga nga, Nzambe apambola bino. Bato bolinga nga te, Nzambe amona bino. Olingaka te, Nzambe amona yo. Et puis nga mpe nakanisaka na ngai yo te, mais oyo alingaka nga vraiment, surtout bandeko balingaka nga, batia bacommentaire na bango, nalingaka bino makasi, parce que sans bino mbe natika na nga makambo okala. Mais lokola théâtre ezofuta biso su te, nakoma présente baémission na nga na site na nga na Mao Give TV. Soki osabone, esalanga bien, osunga ngai na ndenge ya atanke bandeko. Toza bandeko, tolingana. Mabe ezali, tolimbisana. Bible ebi tolimbisana 7 fois 7, c'est-à-dire 7 fois 7. Donc c'est déjà trop, faut savoir pardonner et puis yo mpe balimbisa. Nde nalobaka kaka, baoyo nalezaki pendant émission na ngai, je demande pardon, boexcuse nga mpona motu nokobeta libaku, surtout eza na ya sika, natambola vraiment na baranking te, sauf que nameka koloba vérité et puis ekomelanga ngambo deux fois. Mais gloire à Dieu, bao balingaka nga bacompris na vérité nalobaka. Je vous aime tellement beaucoup. Bonne fête ya Saint Valentin na bino nyonso, bacongolais nyonso boza un peu partout na monde, badiaspora, pourquoi pas na peuple congolais oyo baza na kati ya Kinshasa, na Lubumbashi, ki, na, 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 na Sud Kivu, Nord Kivu, Goma et consort, Bukavu, Kikwiti, Chikapa. Na Kikwiti namoni camarade na ngai Didier Mobilanzi, la PDD Color, motema ya Emengoi Ngoya o babi Emengoya, Emengoya, motema ya Didier Mobilanzila veli masta na ngai ya mobali. Siko nakoma na nga nasundola masta na nga, nakoma na nga pire ya mwasi na ye, Emengoya Airtel, abe Emengoya Airtel, je t'aime beaucoup, ma chérie. Na Chikapa namoni bandeko nyonso ya Chikapa nepa na biso, apesi mbote na bato tu, bakongole nyonso tu, na Jeunesse Force, babi Jeunesse Force, vi na nga kati ya Gérard Shindani, babi joyeuse fête ya Saint Valentin. Et puis na babi ya Gi Kabongo Munayala, ah, ya Gi Kabongo Munayala veut dire honorable, babi ya biso, ya biso bapende, veut dire ya Gi Kabongo, président ya ASV Club Lubumba, Edi Bumba na Chikapa kuna. Et puis napesi mbote na bandeko nyonso tu baza na Chikapa, na famille na nga bagivule nyonso baza kuna, et puis bacousin, bacousine na Johannesburg, bino tout, je vous aime tellement beaucoup. Calvin Kanko, la queen, et bonne fête na yo. Sylvie Givou, les Zulu 21 checks, ma checks one, ma petite sœur propre Zulu 21, motema Toussaint Mikani ya sa Mokoko, babi Sandra Mokoko ya sa, gros bisous à toi, joyeuse fête. Et puis na bato nyonso to bango nyonso bakolandanga, bacongolais tout na kati ya Jobo, na Poto, boza tellement ebele, boza ebele, mais mwa ndambo ndambo kaka, mwa ndambo na raisonne bango onde mpe misala elinga bato ebele te. Donc merci. Je vous aime beaucoup, congolais nyonso to nalinga bino, en tout cas bachéri nyonso, babone nyonso ya CNN TV, boya epa na nga. Boya na ma. Ekipa nango te, boya, perte eza te. Bavie na oyo esalanga bien, oyo bolingi kosoutenir nga na mosala nasalaka, boya. Ya Mimi Givule, liboka pipile esila somo te, babi liboka pipile esila solo te. Mimi Givule na biso siko aza bongo. Babi ya Rose Itamba, bonne fête à Saint-Valentin. Kaba Betoko Aigle 1, babi mon beau frère, joyeuse fête. Et puis na vie na nga, vie Maurice Chilo, vie na nga Maurice Chilo, bonne fête à Saint-Valentin, mon vieux. Na mère na parlé, on dit qu'on a marié de dire bonne fête, on va pas marié. Il y a vieux Maurice Chilo, il y a ba Rose Itamba, il y a Noëlla Itamba et bonne fête na ya ensuite. Na bino nyonso, en tout cas nalinga nanga bino. Soki ye ava Vanessa sisa, napesa bino, mais Gelo Gifu, le mégaboule, gros bisous à toi. Mégaboule des idéologies. Notre cadet, gros bisous à toi. Et ya Mimi Givoule, Jetou Givoule, Sylvie Givoule, ah, Emedo Kabangu, le pasta fashion, Nzamba Liège, moliesa bana Congo. Eh Arman wana pene fe okanga mpena Emedo Kabangu, le pasta fashion, Nzamba Liège, molesa bana Congo, vedinga abengaki mo espoir asuka, le coup suprême. Ntango makanisa bato esuki. Omota makanisa bato. Makambo esuki, ye wana. Natalinga. Apesi makambo. Emedo Kabangu, il est temps. Emedo, ah, vie na ngai nabengaki vie bale, yoka yo so benga vie bale, seke nga biyo so epeti nao so naleli vie bale, seke. Espoir esuki quoi. Maman Angèle, ba, Maman Angèle Mandiki, Maman Angèle Barouani, Angèle Barouani, motema ya Jojo Mandiki. Maman Angèle, ah Maman Angèle, nabengaki la reine de cash. Nava na Lubumbashi namona basi bakaba mbongo na vi na banda mama abota ngai. Ngai abengaki mwasi ya wallet. Eh? Maman Angèle Barouani. Eh, abimisa wallet na sac. Donc portefeuille. Eh, atie boy. Maman Angèle, ok, États-Unis, ok, en état ya yaka. Zonga kaka. Ok, Donc, merci voilà. beaucoup. Na ba nyonso bazaki branché pour na kolanda biso de partout dans le monde. Merci à Eh, pardon, napesa nanu na souhaité mpe nanu bayani bayer na ngai, hein. Oui. Bayer na ngai mpe aza amoureux, bayer na ngai aza amoureux. Donc papa Mokoko, donc ye babengaki Koko Mokoko Nzambe osala. Te nga te komona mundi bakomi kuna te. Donc Koko Mokoko Nzambe osala. Veut dire bayer na nga mwana poto azonga dia ya 2 jours. Pa Mokoko, bonne fête ya Saint-Valentin na mère na palais, bonne fête. En tout cas, azomwa temps na yo, eh, pema parce que obose peu trop. Ke pema papa Mokoko, da bonne fête. Ok, merci, merci à Rocard Mizi. Bonne fête de Saint-Valentin à Rocard Mizi depuis Mulhouse. Bonne fête de Saint-Valentin à toi. Bonne fête de Saint-Valentin à Jules Mwamba, Octel Accenti. Bonne fête de Saint-Valentin à Frida Karaba Charma. Oh bien, on y est. Judith Ngoy. Sani. Saint-Valentin. Vane. Armand vana ndenge. Eh, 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 Gaulois. À vous tous qui Donc nous Gaulois mpe suivez. amonta yango kaka bongo. Mais oui, bamonta kaka. Bamonta kaka. Merci na bino nyonso. Bonne fête de Saint-Valentin na Papi Nzola Miso na mwasi na ye et à Air Max. Bonne fête à Saint-Valentin avec sa copine Air Max. Lelo esinga réservé na yebi te, chambre 15, chambre 12. Bonne fête de Saint-Valentin na baye nyonso bazalaki branché et bonne fête de Saint-Valentin à Golo Mayala. D'ici là, portez-vous bien. Excusez na bwana Oui. kaka mosala Nzambe asuka po émission na biso, Nzambe apambola makasi. Mais Ya mabe oui. te. Mais ya mabe te, babwaka kaka. Eh, napesi mbote ebele na mosala na Nzambe Archbishop Patrick Thomas depuis London. Bonne fête à Saint Valentin na ye mpe, parce que a Valentin non malgré kaka mosala na Nzambe. Mais Bonne oui. fête à Saint Valentin, Archbishop Patrick Thomas, Patrick Thomas, bonne fête. Oui. J'allais ajouter ceci, bah, nyonso bazala na ba suggestion, boza na besoin ya remarque, bobenga biso na numéro eza affiché, numéro na nga privé, soki obenganga na WhatsApp 097 plus 243 97 95 75 483, wana okozwa ngai na WhatsApp. Ole ya kofinga ba bêtise na ba commentaire, eza di na yo te, malgré nasepela parce que botala biso après bofingi, mais l'essentiel déjà cliquaki, mais nga peut-être na cliquer na nga na eloko na yo te. Merci, bye.